Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlant de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlant de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais, tous à la fière, Yakozala Africain, tous à la na Bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà. Bonjour, Balandi Nyonso. Il y a BBC Mpoï TV, bonjour, bonsoir. Bon dimanche. Bon dimanche na Balandi Nyonso ya BBC, bon dimanche na bino. J'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce, nous avons toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, quand tu as aimé partager, ce que j'aime la liboso s'abonner, tu vas toujours, tu sais toujours. Na bandeko oyo soki akoyi na vidéo na biso eki na s'abonner te maman BBC a sengyo s'abonner parce que awa kozala jaja pour tout jamais déçu parce que awa il y a pas d'insultes awa tout téléméla juste anti-valeur. Voilà. Bon dimanche, famille Libota, shalom, bonjour, bonsoir. Et que dépend de la air beaucoup en vidéo na biso. Le Mpoïchou, Mpoïchou bozawa puis bo se manifester. Bonjour Nabino, shalom et surtout bon dimanche. La grande famille, la famille de Mama BBC Boy. Voilà. Je crois la grande famille, bon, titre, bon, peut photo et miniature. Ceux qui bon, Mama BBC na zongi sous le dimanche. Na likamango photo et miniature, bon, titre, bon, parce que na yebi façon réseaux sociaux, encore façon congolais, à mes makamaka. Merci na bande konoso bazotini langai message, séquence, soldat nangai, vraiment merci. Merci na bande konoso pe babenga ki ngalobi na pourquoi après émission na biso tout ça qui lobi oyo na invité qui moko ya ba organisatrice il y a Belleville Awards où il y a année passée et pour expliquer réalité parce que normalement il fallait tout ça lango bandeko vous savez nous les Congolais tous en a problème moko il y a compréhension tout y est vraiment tous en a vitesse il y a ça vraiment makambu ou maîtriser peu du cambouté mais vous en a numéro 1 namba 1 il y a peut-être corrélater histoire où ils ont vérité. Alors, surtout nga maman BBC, on a le bakeno na yaka côté les anti-valeurs, c'est parce que lorsque il est ici, abima ki bongo, bande ko boyebi batu combien peut-être considérer maluba na ewana. Boyebi batu combien considérer maluba wana. Alors c'est pourquoi il fallait peut-être nenge bima ki bongo. Tout ya corrélater peut-être na bandeko ou baza na ba ignorance ou peut-être bato bazo maîtriser les kamango ya Belleville Award te yango il me fallait kana yamba parmi ba organisateurs nyonso ou bazaki au four au moulin ya les kamango munene ya Belleville Award il fallait na yamba bato ba relater vraiment histoire ba relater organisation ba relater idée na bango ndenge bandaki. Et parce que ils allaient bien, tout y a qu'à défendre avec de preuves. Et ils allaient vraiment bien, tout y a qu'à défendre ma kamsousou avec de preuves. Et à la logique, surtout le but réfléchir, tout qui ne mozindo, moutou normal à Koloba. Belleville en Guazana Mbongo combien? Oyo, le 2 décembre, le 2 janvier, et c'est que le 2 janvier, il y a remise à ma trophée. En même temps, Koto Peli Kambangoya, le 29 mars, où ils ont 7e anniversaire, il y a Bella Production.
yango mbongo yango combien au Bellevue azanango ya azwa lisusu koto banda ko remettre bato ba trophée koto pe événement ya le 29 et azana sponsor te yango na bandeko mama BBC yaka toujours pour faire réfléchir congolais et nga nazolinga nakotisa bato ya koloba ke non bobimisa peut-être Poutine na makambo oyo ya Bellevue Award parce que elle n'était pas l'organisatrice idée ezalaki même pas ya ye alors to continue kobetela yango c'était et soki Bellevue production Bella production est organisée peut-être ya ke et remettre ba trophée je ne pense pas qu'il n'a pas parlé à Rosanga pour nini mama BBC na yesusu lelo dimanche na likambo oyo lobi na mona ki appris kaka mama BBC kobima bato babandi kosala ba émission ebele or ngai sorti na nga ezaki par rapport ya o na yokaki ya nani ya mama Telesi alors il fallait na ya kokwesa ngo mama il fallait na ya kobuka ngo il fallait na lo ya kolongola ekivoka na mbala moko na kati ya bato parce que toyebi tozwaka bappel ya bato ezalaki nde bongo boye yango tolongolaki yango toye to éclaircir bato yango tozosenga na bino famille Libuta na bolingo ya Nzambe émission wana oyo nayambaki une ya baorganisatrice ya événement wana ya Bellevue Award ndenge a interveniraki ndenge a éclairciraki bandeko bopartager émission na biso wana esalaki non quoi ça bato donc bato basa nini balanda émission wana baza na libungi te ou encore baconsidérer maloba mosusu oyo bato bazoloba te alors nous il faut totelemela ya koloba ke non de travail na biso nde musala na biso ya kotelemela ya ko éclaircir bato keza bongo te bato il faut bayeba non soki Bellevue production Bella production est organisée award papa ala kozanga ngo te degré de force ozanga ngo te et ezalaki Bella production te mutu et organisaki yango nazo senga famille Libota lempoishu bao balinga mama BBC bozwa émission na bo partager ngo massivement lokola bango déjà ba voisin bazwaka te babandi déjà kosala ba émission na ndenge moko ya mabe alors il faut tout casser yango déjà le plus vite que possible yango nazoba ke non la grande famille bo partager émission wana de bouche alors bo partager oyo kite mama BBC kuna ayamba ki bato organiser ki Bellevue Award ba expliquer biso et yango no mona na obeta c'était Bellevue mbongo ngo combien oyo azanango koto showbiz koto Bellevue Award non. Alors, ils ont organisé par ces fans ya TikTok. Bref, ce qui m'a BBC na yé la grande famille. Le sous dimanche na yé di kambo parce que na yé di keno di kambo e koza en plaire. Ce qui na yé eza poani na yé pona na loba boye. Vous savez makambo ibanda kaka boye. Makambo eza ma eza na se to yeba ko nani ko sopa mai wana. Vous savez quoi? Na yé juste kaka na beta c'était na éclaircir eloko moko parce que il est grand temps. Il y a là qui est trop tard mais que non bon mon a plus tard et que non il trop tard pour la nini biso nous sommes sans ignorer que non la minute papa Alain a plus focalisé a plus attaché na chers collègues papa Alain a plus focalisé a plus collé mikolo na chers collègues tango sikoyo ya zoloba nani Telesi azoloba ke non a voyager boye bazobenge na ba film te mais non il faut kotika est-ce que boye bipe oyo peut-être papa Alain ayaki koloba ke non mikolo yo na ko travailler te wana ezaba secret ezaba nani ya ezaba ba cuisine interne voyage à papa Alain à liboso tango voyage ki naye. Il faut aussi savoir, à la kaki bela, toi à la kaki te. Sûrement, tant que mon doit travailler à Canabela production, sûrement à la kaki bela. Mais pour la kabela, il n'est pas dit que non, tant que si vous voyagez, nae, à comme ma faiblesse nabino. Non. Beau pesa ba respect. Beau memi makambu na ndenge moko soki ya ndenge nini non. Mama Telesi vraiment mama oyo. Il y a eu ezalaka nanu nini na yo
ozo kene ko s'attacher na mwana moko muke o peut-être soko botaka avant lingo botaye et o sunga ete ozo kene kaka na même microbe ozalaka nango chez bazala kwiti ne même microbe ozo ya nango koto siko kibo moto na de kona milliers ya batu nazo ba te nécessité na ezanene ce bomoni na ye na vanda ki butu mobima na raisonner na okayi mutema passe na bino papa Alain il est déjà âgé. Dans le but que non, lorsque nous avons il est âgé, à côté de 70 ans, non. Parce qu'une année qui passe, une année vers la mort. Tous qui n'a qu'au là, nous autres autant plus tous au là, nous autres on a besoin nous autres à monter à la tombe plus les au là, et ceux qui ne peuvent développer là bas macambo belé t'es ma malade belé. Alors on a quoi interpeller, il y a que babandeko, bino batu o lelo beaucoup mieux que voyager na papa Alain. Et pour voyager na papa Alain, bolingi bo dénigrer batu mususu, bolingi bo sala ke non, bo bimisa batu mususu mabe pour voyager qui na papa Alain. Je ne pense pas que non ce qui peut papa Alain lo baki ke non voyager na ngaite, ba makambo nyo sulingo za. C'est parce que bo voyager na et comme on dirait une faiblesse moko, ya papa Alain et pas na bino. À la logique, ce que tu as solo là. Présence à papa Alain ndenge bo voyager na et comme faiblesse na bino. Alors c'est à papa Alain maintenant à comprendre. Parce que net si mutu netinga, na na okaki na ngama bete ke non à voyager bon. Mutu na mutu azana ba option na mutu na mutu azana ba raisonnement na Est-ce que bon mona ki biso jour à le 29 et qui 7e anniversaire, il y a Bella production. Mais la veille, papa Alain ba jour à vol ba voyager ba ke nango ba ke Dubaï. Est-ce que bon qui a chroniqueuse net atanga mama bébé so na koma na ngapi na monopole ruina au lobby penza boye bato bayoki. Est-ce que vraiment bon qui papa Alain tant eloko papa Alain salaki ya kobima le 29 la veille à le 29 7e anniversaire ya bimi à voyager. Est-ce que bon qui attaque non chroniqueur moko aye papa Alain pona nini osali bongo osali sambla obétisé osali boye o nini le 29 yango yo 7e anniversaire ya Bella production yo zozo avion OK Dubaï. Est-ce que bon qui biso to yaka ta osala analyse nango tout ça qui a sorti médiatique tout ça la quitté mais na ngambu na bino na ngambu ba voisin ba te belé ba sala ki yango analyse et papa Alain ki nini a saboté 7e anniversaire biso total ki biso ka na miso eza shona eza sentiment na eza raisonnement na ndenge moko planifier ki 7e anniversaire na kozala te na kokende boye nazolinga komema ngo polémique te parce que eza eloko moko boye avec kaka miso na biso tozomona keno il y a déjà un ça ne va pas mais façon au papa Alain azokena makambo nde eza propreté jusque là papa Alain azoloba IOAT. Mais pourquoi si ko bino bato o bino bozo voyager na papa Alain bokomi ko sala ba sortie médiatique ya ko loba et belé est-ce que bozo sunga papa Alain na ye ko loba bouye lelo pauvre papa Richard Nabiso paix à son âme akenda il y a ce qui est un mois ce qui est un mois et demi papa Richard wana azaki pe inde ya ba proche ya Poutine. À un certain moment, on a déplacé qui a ceux qui na Congo central kuna, ceux qui na Congo central, ceux qui Congo nini kuna kendaki. Kozonga zongaki. Ti na nenga komi suku travailler, a comment il travailler na Bella production et tout. Na Candice Tarpe. Tango papa Richard akufaki. Et là il est là qui nan, il est là qui a belle vie. Matakita. Ce qu'on a na zotu na bobi na zolo baboui. Travailler na Bella production. Oza moumbutin. Sûrement lorsque tu es peut-être il y a travailleur na Bella production. Le quoi papa Alain to bi keno aza coordinateur. Mais sûrement aza na salaire nae. Ce qu'on a évité, comment est-ce que Batou Bazo Linga, Belleville, lorsque Bazo travaille na Batou, a yebi que non, a foutaka Batou.
na sima kofuta bato wana eza on dirait asilisi na ye problème à mutu parce que toye dili na biso ezaki non tu travailles oui na pesi mbongo na yo esili siko bolingaka belle vie asomba ba vie ya bato belle vie bana ko supporter pe bato na privé na ndenge nini or ye pas na ye vie ye pas na ye famille bandeko vie ya mutu ko bonga et dépendant na mutu ye moko na organisation na ye moko na papa Alain lelo soki bino beaucoup mi koloba loba wana bozo sunga papa Alain te c'est comme si bozo encaisser ba biloko moko boye na mutema na ye. Il faut se rendre compte aussi à âge à papa Alain. Il faut aussi se rendre compte à âge à papa Alain. Bo accumuler na ba sortie médiatique on a été parce que bo bima ki na ye bo voyager na ye l'effet kaka papa Alain ndima ki ko voyager na bino et pas na bino nga na mona ngwe comme on dirait faiblesse et pas papa Alain. Parce que neti nga na moni na ngelo kwa mabete parce que tant que bino bokomi ko sala bino bo voyager na ye et comme faiblesse na bino et bandaki déjà dès les premiers jours faiblesse wana parce que ah bino bo bimi bo voyager na savoir vivre bien ça les a respecté bato musu balobi il y a pas de fumée sans feu ma eninga na kapamba te po télé c'est abima bongo aloba. Alors, c'est-à-dire peut-être papa Alain, il avait parlé de quelque chose, à l'obéla qui est le comoko sur tout, oh, il y a ekoloba. Là, ils ont raisonnement, et puis ils ont temps normal, ils ont logique, il y a mon tour, ah, kanisa bon, oh, maman télé, c'est abimi, awa, aïkoloba, ma bilo kwa zoloba. Bango ba uti voyage, ba sali voyage, mon kona papa Alain, ba vandi, ba enjoy, ba séjour na bango. Tout. C'est-à-dire papa Alain, peut-être, il y a qui est là, pour y abima, ya koloba. Ce que vous voyez, c'est une sortie médiatique ou la télé. Est-ce que vous papa Alain? Vous protégez papa Alain? Vous se rendre compte na aginaï parce que lorsque ba monsieur ko banda mata kita ba loba azamutu akwa encaisser tanso pe ngone se telemeli ba tuloko alikam. Au lieu de se rendre compte ya koloba que non, to sito papa Alain ndenge toujours voyager to yeba ka ko batela ye. Mais bino boko mi kosa lele ba ambition. Pour nga na moni que non, papa Alain, le fait kaka voyager na bino, ils a faiblesse. Pour ils a respecté. Boza ba tumoko te boki kosa la ba sortie médiatique ya koya koloba. Ba zui boye, trophée boye. Est-ce que ça ils a na sens, ils a na sens te? Bo assigner ba biloko nyonso bo bangi ko bimisa pona papa Alain. Pour un des quatre matins so boyi ka papa Alain boye kuna. Et ya kola le la belle vite. Il faut se rendre compte que dans l'âge à papa Alain. Papa Alain, il a dit qu'il perdre moi si. Je ne sais pas trop. Je ne sais pas si tu as dit. Si tu as choc, peut-être pour la vie maritale. Si tu as pensé, tu as souci à travers ça, rater, qu'on perdre, peut-être être cher. Ce qu'on a dit, c'est que nous avons besoin de bimisa. Pour moi, maman bébé, c'est tant qu'il a un lobby, tant qu'il a un lobby, il a peut-être une belle vie. Nous avons touché vie à papa Alain. Le problème est que nous se rendre compte de parce que le dimanche, nous avons sombi di kambwangu et kotambola na bino nyonso na ndenge bino boke Dubai na bozongi bakoyamba bino na ba plateau presque nyonso bokomi kosaka banani bokomi kosaka ba sortie médiatique ba artiste moko ba sans pideur ba artiste moko ba sans charisme. Au voyager quand on a simanda quoi à Dubaï et comme il a pas 18 ans bazo voyager 18 ans moi on a accueilli bino boye bo bandi ko sala be monsieur belé et le copé bokina ko sala na Dubaï et monanité ko bina kana ba balabala mais non si ko tango bino boke Dubaï bo vandi boke ko bina na ba balabala bo sala ba life pamba nde et apporter nini na vie à papa Alain le va peut-être loisir ya ko ba no tourisme. Et le copé à Malonga Bokene Kosala na Dubaï to monité parce que artiste okoki ko déplacer kaka boité ce que ozana le va peut-être ozala yo moko ke loisir na ok tourisme beaucoup manipulent des 20 plus de 10 ceux qui combien bokéi sans spectacle kuna bozokende dites-moi bon mon ate que non bino moko na ba matalana na bino e ko bamba bino na se artiste au qui kozwa peut-être équipe il y a 5 6 kaka boité sala yango ebi ke non kuna toujours que nous un spectacle
ni spectacle ni nini matala nana koloba bobilo kwa ngo bokene ko to monite ko bina na babalabala na ba ndibu siko nde apporter nini na vie papa Alain to ki pas tozonga du moins peut-être to koloba kene ko futa peut-être ni ngwa misu oui mais tant que les artistes boki ko sala déplacement il y a plus de 5 personnes kaka bo été sans spectacle à la logique donc bon ça la makambo pona ba sentiment moko boye bo privé non oye olobi ke non o bazo bengi na ba film te e boye ye asaye peut-être apesi peut-être emploi du temps na union so ke non boye nazo déplacer na rozalate parce que ba bengaka yaya mobali belfier ba yaya mobali azalaki te yaya mobali ye oyo azongi welcome back. Ce qui peut abenga qui apesi emploi du temps na yeke non na rozalate boye ba sala ndenge. Pourquoi besoin de créer ba problème place problème ezate. Est-ce que vous se rendre compte na âge à papa Alain? Bo accumuler était et la faiblesse ndenge bo voyager qui na papa Alain. Bo batela papa Alain parce que na minute obino boza na papa Alain bozo voyager na papa Alain. Mais ce qui li kama ekwei awawa ekoyeba te ke non bino bato bozo kumbaka papa Alain bozo kenaka naye bokomisi on dirait faiblesse bokomisi lokola akomi faible devant bino makamona nyoso esani ekwela kaka belle vie hein. Ekwela belle vie. Ya bomoni biso ba maman bébé c'est to sauter déjà avant to ekoloba. On ne souhaite rien de mauvais. Mais vous devez savoir que non, papa allait à un âge moko boy que non, ba âge jeune au moins kaka mutu pas boy non. Boti kababilo ko bo salawana. Na minute obino bozo valoriser papa Alain te bozo kitisa e. Voyage obino bo mais papa Alain et comme donc papa Alain communauté faiblesse c'est pas bino pour bo voyager. Est-ce que yé moko zoye bango? Depuis vous bandé ko voyager na bo pese respecter, bo pese place na été. Bon, PC place na été. Ce qui m'a bien mon commis parce que na minute façon ba émission ko banda ko mata parce que ko mata na miniature mikolo. Est-ce que bozo se rendre compte na santé na ye? Bozo se rendre compte na santé na ye. Ce qui bino boyo kili mawa na ndenge bozo luba wana. To vandi na ye boye azokanisa kaka siko akendela kinini. C'est que bipeto solo là. Akendela kinini lorsque azomona que non, il n'est pas dans son assiette. Akendela kinini. Ce que zela ba makamune na privé, boya ko mami kilango bato mususu te. Est-ce que papa Alain ozoye ba makambo tala na minute oyo, le fait ka bozo voyager na bato et comme il la faiblesse moko na vie na bo moyen na yo. Ça fait combien de bossali au moins 3 voyages naé. Hasard a commis rare peut-être na Bella production. Mais ce qui li kama na minute oyo, toujours souhaité bien na zoka ko interpeller peuple congolais. Na zoka ko interpeller peuple congolais. Ce qui li kama moko ko yi awawa. Bino bato na bo voyager naé, to mona bino te, likambo yeko elande Poutine. Likambo yeko elaka Poutine po na yebisi na relater bino na bendi kaka histoire ya papa Richard pe à son âme. Il faut savoir que non mutu na mutu na vie na ye. Il faut savoir que non belle vie à part que futa mutu peut-être enveloppe na ye à salaire. Mais non esili. Mutu ye moko de fois s'organiser na vie. Boye ba ngote. Est-ce que comment est-ce que boningi bo latisa mutu ba makambu so pendengeni non. Est-ce que boyebi peut-être sûrement papa allait babundani trop na belle vie nanani na Bella production babundani trop malgré que non lelo a commis lelo a sali o azo sala wana boyebi pe combien pe na ngambo peut-être ya Poutine pe azo regretter na âge à papa Alain s'il y a un problème sûrement papa Alain a vendre ça leki na ye Poutine a solo li na ye. Si réellement il y a un problème. Ce qui problème est zaté. Bon, le problème t'es.
Le problème avec vous les artistes, vous êtes des hypocrites. Vous avez mis mamabe. Richard Moukoko awa, liwana il allait là qui belle vie. Et là qui belle vie par rapport à quoi? Juste parce qu'il y a un autre travail. Bah si bien que nos belle vie a foutu à kabatu, belle vie a foutu à kabatu. Bah témoignage ezalaka. Boutou le coup à moi. Ce qui est la majorité bah l'ingaka ko travail ko travailler à na bella production pour un bazo se rendre compte non a visibilité à part visibilité enveloppe ezalaka kitoko ba solara bien côté enveloppe. Et l'eau ça la kabato ezakaka manque de patience. Ce que bino bozo linga ke non, ceux qui ont travaillé plus de 7 ans na bela production, belvia ça l'andengeni. Azoyer en charge 100% ou comment? Parce que salaire est alaka. Les artistes et comédiens, essayez un peu de vous organiser quelque part. Ah oui, hein? Non, le bilango par rapport à l'Iwa papa Richard paix à son âme. Ba témoignage bima qui a koloba non film o kutu ya suka o to tourner ki na Candista Richard Mukoko nda baneki ko nani yango azaki nani ya metteur en scène soki nini yango wana ndenge bino mo boye bini ezala et ye muto baneki ko remettre batu bambongo baneki ko futa batu bambongo. Mais lorsque zolo etali likolo et ko la la belle vie. Mais koto ba témoignage bimi ya koloba non abaneki ko futa batu na Candista parce que azaki na titre automatiquement vous allez vous dire que non yé pe azaki na salaire na ye. Bref, les artistes, vous devez peut-être s'organiser la vie. Il y a belle vie. Aouti ko sala spectacle na ya musuni oyo asali na showbiz. C'était un message. Au sûrement yene azana en dans un premier temps alinga kutu ko dinga ko zala na problème na ba collègue na été. Bon se rendre compte na âge à papa Alain. Bon se rendre compte na âge à papa Alain. Pour besoin voyager na papa Alain. Ba tout nyonso bazo mona hein. Nazo répéter yango. Ba tout bazo mona ndenge bazo voyager et tout. Na minute to yebi que no papa Alain aza trop collé na cher collègue. Mais bon là c'est l'ango opportunité. Hein. Tu es déjà kobele là avant. La grande famille, beau aimer, beau partager, s'il vous plaît. Aimer partager. Parce que ça m'a été mamabé. Navanda qui m'a mobile a raisonné dans le but, non? Est-ce que bateau va se rendre compte na âge à papa Alain? Pour ya papa Richard awa boya kapeka kawa ba émission belé. Mais tant papa Richard awa azaki na bela position azaki na tant azaki na kinité azaki na Congo central kuna bino nde bomimaka ba makambo belé ya koloba azongi na kina azaki pembeni ya papa ya nani ya Poutine. Et toki koloba te ka ke non papa Alain lelo ndenge a komi peut-être collé na cher collègue non à part et pas bela production a tournaka pe ba film na ba chaîne mosusu et pas dinana a tournaka et pas bato mosusu pe a tournaka ba film eze belé ba chaîne eze belé au papa Alain a tournaka.
Comme pour dire que, tant moi qui n'a pas retourné, qu'on n'est pas dit nana na chaîne mosusu, ba futaka e. Parce que pourquoi bolingi bo bimisa kaka aza Tokyo lo bateke no yaza coordinateur ya Bellard production mais aza na liberté ana ya ko lo bakeno akine ko tourner ba place mosusu. N'est-ce pas la grande famille a tourné à pas dinana? Papa a tourné pas dinana. Papa a tourné à RDC na banane na ba chaîne ebele. Comme pour dire que non, visage na été se retrouver dans ba film na ba chaîne à bateau automatiquement nani et salaire est ça. Parce que comment est-ce que vous avez koya koloba ba biloko moko boyo on dirait ce pendengeni non. Tous à la bateau moko boyo to réfléchir. Ah, beaucoup mi ko accumuler. Ah, kaka ndenge bo voyager na ye comme faiblesse pour na ye. C'est-à-dire que non, papa allait vraiment na président la place à papa allait vraiment na qui passe. Il fallait qu'à ce imposer respect à y a nan droit d'aînesse. Il faut imposer respect à droit d'aînesse. Pour voyager na bango et comme faiblesse à moutonio soit vendu na papa Alain to na papa Alain ben papa bon non il faut arrêter. Boye ba kino na minute bino nde beaucoup miko accumuler bino nde beaucoup miko bo kitisa e boye bango parce que a mutu tango bino bo bima boye bolobi ma bébé c'est peut-être aye ko telemela ba biloko wana bino boye ba te que non bozo encaisser nini na santé na ye yango bo mona nazo senga ka papa le a imposer ta respect il y a droit d'aînesse na bato na ye o yazo voyager na bango franchement. Bino boyoka kaka voyage à tourisme et bugisi via moto. Voyage ok bugisa via moto peut-être ok business. Ok koteka. Ou encore ba bengi peut-être spectacle, ok peut-être manifestation moko yebi ke non tant ok manifestation na reçoit salaire. Boké na bino loyenge matalana na Dubaï. Peut-être 3 jours, 4 jours, en gros, au Bossala Kiwana, il y a for nothing, il y a pour qu'il ne combine pas na babalabala. Peut-être que il va bien ici côté mon coboy, il n'a pas peut-être que ce qui combien besoin, car on a $50 sur besoin combien, bala basobi ça qui a l'os. Voyage bokeh voyage où est emporté et l'eau comme mon côté. Après boboya wolo bakeno, a sali 7 ans boy. Bino si qu'on est bon voyager na azul combien. Mais non, tout solo là, non, tout y est bappé quand même. Parce que pour qu'il nous bokenda qui on a ils sont morts déjà. Ba futa ki bino pour la voyage wana, je ne pense pas. Bon mona ke non ba vie ba matalana oyo, eza ba vie moko ya propreté. Likolo vie ba matalana, bolinga boya bo titoyer batu o bazo raisonner. 3 jours 4 jours wana, fonating ya ke bobuke bobinika na balabala bomoni bandi ba shege, bo vandiana bo filmer. Tout donc tout le monde qui est le malunga te bokinelaki matalana après boya ko lobela batu pa bo vandi na ba plateau boya ko loba asali seta ce que bino ne bo voyager qui ne comme kuna na débat bo pesi combien to sunga bino na raisonnement voyage au Burkina qui est payé or on a 3 jours on a peut-être ba bengi patinana. C'est parce que na ba Poutine ngo baza batu moko keno ba bimakate ba loba ba bimakate pour n'encore ko éclaircir et bipe kakaye tam soupe zo lekila e yaya mobali ayaki ko la kanga zo voyager siko comment est-ce que bato ba voyager kina e ba mimi bazo ko loba ba di n'importe quoi bon mona te bo chaka confusion na kati ya bato
bandeko. Aimez partager. Bon, aimez pour partager. Et dans le sens de ça va tout souba tindela nga ba audio. O tindela mutu ba audio 8 9 10. Ah. Congolais, pardon. Bon aimer la grande famille pour partager na comme nanga pe ko chiter hein. Émission ezalika juste pour na interpeller bato. Bino soki bo voyager na ye, bo tchie pembe na bino. Mais bo accumuler était et à la faiblesse na était et comme on dirait faiblesse moko boy. Papa allait imposer respect hein. Aux amoutons polémique au salaka jamais ba sortie médiatique ya koloba keno ou bata koloba loba ou bana ko beta ba 12 ba nini non aux amoutons abilo ko anate ba kotisone lo ko anate na moni message moko bi papa allait ya kana matière pesa biso matière est-ce que ça a des sens matière nini ya kopesa pourtant on kopesa matière Bernani Bella production kotika la Bella production image na ye moko nde papa alende ko beba tango papa allait ya kana matière c'est un peu sur trophée par rapport à quoi tout ce que la commune papa allait installer ba sortie médiatique était ya koloba keno alobibo ya lobibo tout ce que la commune a été azana babilo ko wana te bolimbo kotise yango yango bozoka na zoba keno ba voyage yango comme faiblesse et pas papa Alain il y a mwana moke pa ya ko pointer yo na bato ba pesa ko respect ba ya ko lobalo voyage yango bokena bana moko franchement voyage au Burkina qui n'est pas suivi naïe. C'est aussi une question. Alors bref, vous arrêter dans Babylone au bozo ça là, vous se rendre compte na âge à papa Alain. Vous se rendre compte na âge ya papa Alain. Aza coordinateur na Bella production, aza na liberté pour qu'il ne jouer partout. Tout ce que ça a un problème à rater. Alors voilà la grande famille na komi na suka famille libota toza na film na biso tozotala na Candy Star. La titre ya Châtiment. Alors tout kene kotala kuna Vini Balthazar. Et les lopé biso pe tokolanda tokobanda film na biso ya Skinny na Bella production na Bellevue télévision bande ko film wana somo teaser nango kaka world tolanda mwa muke à la fin de l'année. Comment ça, madame? C'est pas le fait que je sois négatif ou que j'ai un problème avec elle, non, loin de là. C'est une élève comme les autres, mais c'est un constat. Et c'est la réalité. Elle n'a pas des notes, elle sèche les cours. Où ça? Elle n'est pas dans son assiette. Linda? Oui. Ah bon? Tu as vu? C'est pas Linda. Oui, il y a Joyeuse, maman. Dali basi moke soupu na te. Donc kebete maman mboso ni bon. Biso batea biso boye. Donc yo nyongo za boke okuta tega na nzela bazo ba obundisa ye opekisi ka ba biso ke tega muta aswani sibato. Soki deja yo ndeko na ye kuna ondimi yango kaso tekele. Fini muninga zwa yo zwa te. Est-ce que faut qu'on s'entende moko? Le roi doit pas ça faut y azunga pe fona zwa ka.
Normalement. Notamment ici, quand on place ta mort, mais vous avez ma vision, mon côté, ma projet. Ah, ma vision n'est pas quoi, na malewa. Ah, on va pas vision, il y a une vision. Maman, qui vient monter le lingue, c'est le plus important. Ce n'a pas de mal, c'est bon, maman Marie-Hélène. C'est comme une flatterie. N'a flatté. Des Bella, on fait clap, clap, clap. Je rêve de faire des cinémas, je suis Bella. Pour rester un jour dans l'histoire comme le génie, c'est Luc Godard. Je suis le fruit de Bella. Je veux que... Enfin, comment on dit ça? Bis repetita. Dis oui. Naïe. Donc, nani, le jour pas c'est plein naïe. C'est plein ma casse kaka premier coup d'œil. Comme qu'on a le bosso à mon akai. Na mon kao, mémé, yo bano le banga ça skinny. Nga aza kutuke, aza plus que skinny nga di. Oh, il sait que monter ne sait. Atumba kama be mama leki obike suki alingi. Maman, au moins souté. Ndenge ça bon, on a comment quitter hernios, comment quitter hernios. Mon chéri, coucou mon amour, comment tu vas? Moi, je vais très bien, par la grâce de Dieu. Tu m'as beaucoup manqué. Dis-moi, qu'est-ce que tu veux maintenant? Alors la grande famille, je crois Skinny wana et là maman a fait. Skinny et Ezanani, c'est la vie c'est Tegra. Alors on a dit que non Tegra n'a pas la principale parce que il y a Skinny wana ezanzoto mike. Skinny ezanzoto mike. Bandeko, je vous dis, il y aura à boire. Image parfaite. Donc, pour tu n'as même abisso na États-Unis. Na mon on dit des films autres pour nga netinga maman biso na opona en 2024. Attendons voir parce que yé mon koloba ki makambo makasi. Pardon, et bandi. Na Shatima pe kuna bandeko vini azosenga Naomi Ngolela alongola Zemi Balthazar oyo. Donc yeza kaka un coup une flamme. Ce que tu as battu Sylvie pe nanga muna parce que eza Sylvie eza Naomi Ngolela eza na Keni. Bango nyonso basi anani ya vini. Parce que ce que tali au monde que c'est comme si Sylvie alongoli Zemi. Kolana na rapport au Tegrale qui nae abande au pesa maman bango maman Melina. Mais à qui se présenter na famille à nani na famille à Bakeni. Nikita zo signaler maman na que non yo comment est-ce que tu ne sais pas tu ne peux pas donc tu ne vois rien aux hommes l'autre côté il y a koloba que non mobali wa aventurier. Biso basi bolingo memaka biso hein. Après tant ko ya ko yeba likambu tension. Moi nazo lobela moi na tambola. Attendons voir Nikita parce que Nikita lingi présence. Il y a vinité. Au moins a pe boye aza Balthazar peut-être à l'écana pe na Nikita ko yeba ndeni. Pour petit pe ndenge memaka biso pour façon Nikita azo manquer yeba respect. Façon Nikita pardon. Attendons voir. Parce que Nikita vraiment azo lobela maman n'est pas vérité mais maman nazo comprendre te. Nikita yebi que non vini aza aventurier. Ayebeli yango wapi. C'est grave. Hein? Alors, bandeko toza la brancher les lois sous tout banda premier épisode na biso ya Skinny na Bellevue TV et toza la pe scotché na Candy Star. Voilà, bon dimanche na bino nyonso, bon dimanche. La grande famille vous qui ne s'abonner chez Mpoichou et ça a bien. Vous qui vous s'abonner chez Mpoichou et que ça la va biso bientôt kutani prochainement bon dimanche bisous. Bye.
Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais, tous à la fière, Yakozala Africain, tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na bana na biso.